Bolingo ezali mbongo te ndenge elobamaka boyoka yango bisika ebele no na lopoto baloba yango pe l'amour n'est pas que l'argent baloba bongo ok nakanisa boyokaka lisusu bozolanda yango pe na tiktok Ba ndeko mingi bazoloba pe ndeko mobali luka mbongo po ozala na mwasi bazoloba yango pe na ba mindele batu tout luka liboso mbongo soki oluki mbongo ozui mwasi ba ndeko tozo mona awa ma fils tozo mona kotoyo boss Jimmy Belawu toleka. Mbote ba papa ba maman ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. La sainte Ingrid Kabongo ye nakanisa ayebi bien bolingo soki ezali nini parce que azali la sainte vivante la sainte oyo pe azali na media la fin la sainte oyo alobaka pe na batu la sainte oyo atambolaka na ba milieu nionso pe toujours na ki sainte na ye la sainte Ingrid Kabongo azali pe la seule unique sainte azali vierge te mais ba ndeko tokolobela la sainte na ngai te la sainte Ingrid Kabongo tozali kolobela nde papa Evi ma fils soki totie Jimmy Belawu boss parce que azo passe wana pe na kati ya film comme acteur grand ya film alors ba ndeko ma fils luka mbongo po ozala na mwasi ekoki po na ye te ma fils soki bapesi ye mbongo ya boss Jimmy Belawu ma fils nayebi bisika akosuka te me akokende malamu te ma fils soki batiki ye ndenge azali ndenge aza deja akendeke malamu te ma fils soki bakomisi ye na moto sukisa wana toloba nde nanu bolingo ya ma fils est ce que ma fils aza capable ya kozwa mwasi mwasi mpenza azomonana na mobali ye mpe azomonana na mwasi bien sur bazali kaka mwasi oyo akosupporte makasi vraiment na nyonso ndenge mama na ye asupportaka ye bazali andimi asupporte makambo tout ya ma fils mpo ma fils ata toyebi makambo elekaka na ba couple na ye te mpo makambo elekaka na ndako ya libala bango kaka bayebi mais soki totali ma fils azalaki na Maroc balingani na ndeko mwasi. Ntango ndeko mwasi azolinga ye, ye kuna azo continuer kolinga basi mosusu na reseaux sociaux. Surtout atalaka bato oyo ayeba kala, bato oyo balingana te mayebi. To ayebi azali camarade ya mutu boye, to camarade ya copine moko ya bima na ye, to camarade ya sœur ne moko ya quartier, to mutu moko pe amonanaka na internet, to bato bayebani na Papy Mboma, ba camarade ne no eh, bongo ya continuaka na kobenga bakosala boye. Mwasi asali tout ba demarche mpo ye ba demarche abanda kokoka te mpo aya na Europe, mpo so azalaki na Maroc azalaki na posa ya na Europe no yango asukaki na Maroc mpo aluka kati. Mwasi asali tout alongoli ye, alongwe aye akomi na mwasi me mutu eza arrière on dirait na abali te me mwasi azali azoloba ne mpe maloba kitoko eh? Azoseka mpe azo jouer mpe role ya mobali me azali na mobali te na kati esprit or que un vrai mobali bon ye mpe ya vrai mobali amona mwasi te mais un mobali oyo nde alingi libala eh? Mobali soki andimi mwasi wana bakomi ndako moko to babalana donc eza du serieux ata aza aventurier eza serieux mais ye neti ezalaki serieux te no alors nayebi te soki mwasi mpe areperaki yango to mwasi mpe soki aza ye moko mpe susu nazoloba Christelle oyo akenda kobala ye moto ya liboso soki ye mpe mwasi ye moko azalaka moto ya serieux te on sait jamais basali mariage Christelle ye mpe akei babeti ye biloko na Papi Mboma entre temps Papi Mboma ye mpe kuna madame na ye ayebi mobali ne ndenge azalaka ye mpe kuna bazobeta ye biloko na mobali ya copine na ye kabalange kabalanshia bandeko na kati ya la kabalange yango bokipe te oyo eza kiluba ya kati ya suka frontière eh. Alo bandeko na kati ya bolingo yango boyebi oyo epesa ma fils pe atulaka te po ma fils atulaka te eh ata na moment oyo tozomona la baronne aboyi ye ake pa mediterranee baboyi ye atulaka te atulaka te bandeko yo kende na cite zwa ballon hein ata ya papier ata ka tennis bwaka yango beta kaka tour na balabala nsima zonga omona bana bakoma beta bale pam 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 do bale wana nde eza mafisi atulaka te mais soki ozwi bale okei na quartier moko chic okei na cité du fleuve obwaki bale wana bato bandotana bandotuna sa appartient à qui bana bakoya te bazwa yango bakende bete evandaka wana yango wana ma fils moya tula eza te na moment oyo ntango azali na position ya bien elongi ya bien nzoto ya bien hmm. Ata kondi epo abima na la baronne aboti pe na la baronne Carine Mokonzi alors vraiment po atula ah eya pasi hein. Eza nde toyoki na quartier na bino ke tokende kutu na quartier na bino te tokende kaka bisika mama Denise asombaki akende pa moto ya chaussure hein? Akenda kozwa cadeau ya president ya chaussure garçon wana ya chaussure nayokaka lelo asala magasin nandimi te magasin ezanga ba client mpo bayebi ke ya chaussure na ye president de la république alata yango alors eza publicité somo et puis bapesa ye mbote bayamba ye na mama presidente. Donc chaussure na ye ebanda otekama kaka. Ata yo ekotia magasin no pembeni na ye, ya ye nde banda okota. Seisei. Eh, ata moto auti Lubumbashi. Ndenge moko eza ma fils. Abima na Carine Mokonzi, donc akotola te. Donc soki na Lausanne baboyi ye, mais moko akozala kaka kolinga. Ata mibale, ata misato. Bango mpe bawuta na Berne bakoya. Eh, baye kotala ma fils akoma libre. Baboyani su na Medi. Oh, aza na ba infection, tokosilisa yango. Akotula te. Mais awa tozolobela likambo te soki akotula to akotula te. Tozolobela nde aza mobali abongi non aza na mobali te donc mobali ye moto akopona mwasi mpe donc mobali kaka moto akopona ata mwasi alingi yo eh. Mpo nazoloba te ke mwasi akolinga mobali te non de la mpa na ngai mwasi akolinga mobali eh. Au contraire eza bien Mpo ngai apart nga moko mpe basi oyo balinga nga me na libanda oyo namona mpenza ke mwasi alingi mobali na kimokolo e na kimwana moke na tala ye mwana moke me nakanisa ti lelo baza kaka mpo après 20 ans nayoka baza kaka donc si babalana bawumela mpe te donc babiloko wana ekendeke bien wana na afrique eh? na afrique na mboka oyo oyo mobali kaka fo alinga mwasi me namona mwasi alinga nga mpe ntango nazala mwana moke namonaki yango soma mpo nga nayaki temoin bamemi nga na voiture tokende mpo basokola voiture mwana mwasi akangisi voiture taxi amati basololi namoni ekomi toke tiketi mpa na bango totiki basololi baye babongisi voiture ali tonton ayebisi nga ke balingani na madame wana naloba te amemaki mwasi to ndenge nini mpo ye azalaki na chauffeur akesokola voiture azongisa pa patron Mwasi pe tango amataki ayebi ke wana chauffeur alataki pe kitoko sœur wana mwasi kitoko pe me balingana babota pe bana Donc tozonga na makambo wana donc ma fils ata balingi ye ye fo azala te fo apona pe mwasi wana po ye mobali Mwasi ata alingi yo ayebi ke yo moto ya mobali donc faut ozala na kimobali na yo na sens ya mobali na yo sikoyo ma fils nde problème eza wana eloko aza na yango te eza kimobali sens ya mobali donc ye ndenge namoni nayebi mpenza vie na kati kuna ndenge elekaka te ye atika yango na basi Ye d'après ye soki aye na mbongo akomi mobali apie mbongo akeyi mobali mosala ne kaka kopia mbongo soki eza te apie pe explication donc ye bongo alors pona ko satisfaire mwasi na mbetu yango pe ça va na satisfaire ye na esili Nake tala bato mosusu baza na manque donc engagement na ye ayebi nango te makambo mosusu ayebi te motema pe place wana atie te ye atie kaka mbongo na oyo mwasi akosenga soki aza na besoin sexe ye ekendeke bongo ekei to ye asengi yango entre temps na libanda aprepare ba ankoro mpo bayeba ye elombe mobali Donc on dirait moto aosala ba bilanga koto bilanga ndunda koto ngai ngai koto matembe sikoyo azozela bapesa ye grade amona akuti bapesa ye grade yango ya vrai jo. Mpo na bana mibali oyo bakokaka makambo te makambo te na ndenge ke alakisaka ezali mbwa ya mobali. To mwasi amoni mobali. Kolakisa oza mobali ya na ntina te. Mais mwasi nde fo amona oyo aza mobali. Eh, mwasi nde moto fo amona, mwasi ya yo. Bato mosusu te, ba voisin te, ba famille no te, ba papa robo te. Mais sikoyo ma fils selon nga mwasi moko te amona oyo aza mobali. Nayebi te me nazo bule bongo. Bato nde bako expliquer eza ba Christelle, ba Solange, ba Carine Mokonzi, ba Medi na ba inconnu mosusu eh? Ata nani oyo oyo ya miso mavondo komoni nani? Carmel eh? Carmen ngo Carmen eh? Carmen Mukulumania Yoka kombo kombo kitoko eh, Mukulumania ye lokola azali mukulu mania donc ako comprendre eh? Ata bavanda na ye te ata mpe balingana te donc mobali ya mobali oyo babengaka noko mpo parmi basi nde bozalaka wana ata baoyo baza na couple ata azomona mobali naza mobali mayebi mpenza ke nani aza noko nani aza vrai mobali nani mpenza soki aza na mwasi na palais mwasi abando sentir naza na mobali bazali oyo mpe azali na ndako so bazowumela aza mobali eh? Mayebi oyo aza vrai noko vrai mobali ekozala mpe imagination mais bon asentiraki sikoyo nde oyo ezo manke mafisi yango wana donc ezozanga ezokipe te mbongo eh? Mpo bokomona ah, Carine Mokonzi la baronne abwaki mafisi akomi na Jimmy Belau boss Jimmy Belau akomi nde na boss Jimmy Belau te boss Jimmy Belau aza grand frère na ye mais soki mpe akomi na ye eza nango mabe te soki boss abala na ye te soki mpe abala nayebi ndenge ekende te bon mais de toutes les façons eza likambo ya mbongo te oyo ngai naloba Ata Carine mokonzi azoloba ke mobali akoya tour oyo fo mbongo akotala liso makambo mosusu aza na mwana mais non Carine mokonzi akotala kimobali fo esala kimobali eh? Eza toza na mbongo ozalaka soki nani oya mobali to ya mwana donc mwasi lobaka so alinga manipule yo asakana na mbongo no wana nayebi te bon bango bayebi ngai nayebi likambo ekozala na place na bango te ngai lobeli kaka mafise eh? Basi oyo bokoya pa mafise turo nalobi te bokima eh? Boya na bino boza deja mais eloko kaka nalobi ezala te yo toyebaki te tobanda kokanisa oza mobali ya malonga kasi na biso bino oyo azali ya donc soki okolinga ye alors yo kaka joue ki mobali ya ye zwa ye kaka machine ye tolomo zwa ye lisusu bancomat donc carte na yo ya credit carte ya banque ya ba biloko wana zwa ye kaka ba biloko wana oyoki okozwa ye meme ata service social assistante sociale azo assistir assiste yo na likambo etali mbongo ata na moke wana nde kaka ba assistante sociale bapiaka bino mbongo mwa moke eh? Obakisa mpo na nini? Azopesa lisusu etolomo sikoyo koleka ba assistante sociale mpo ba assistante sociale bapesaka mpe etolomo eh? Mpo basi ebele bayeba yango te. Mibali bino nayebi te eh, mibali mpe bapesaka eh? Ya solo nayebisa bino eh? Mpo na bosenga na bino na ba assistance sociale te. Kende loba naye kosenga mbongo te, mais naza na posa nde nasangisa nzoto na mwana mobali, na na posa nasangisa nzoto na mwana mwasi. Eza legal? Bakoloba no oui. Bakolukela yo ba remplir ba papier, omona batindeli yo mwasi, omwa batindeli yo mobali. Eza verite. Bakozwela yo meme libala. Ba assistance sociale kaka bozomona. Eh. Tala bazondima te. So bondima te bovanda bino. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.